Et ça fait combien de temps depuis banda kosala ba maboke oyo? Une année. Depuis une année. Eh. Eh. Mais na mambo commerce soda moto asali une année déjà okomi na mwa maîtrise. Ah. Nani alakisa no makambo oyo? Mama ya biso. Mama na bino? Eh. Ye pa ya kosala na yo to oyo eza commerce uniquement ya yo moko? Ye pa ya kosala na nga. Ye pa ya kosala na yo donc osala na mama. Eh. Et depuis banda makambo oyo depuis vraiment banda makambo oyo eh. esala ndenge nini mpe arriva ndenge nini sentiment nini oyo ozwa pour que eloko mosala mpe maboke oyo ebanda no ndenge ntango mama biso banda kosala nga mpe nazwi sentiment nga mpe na banda kosala. Donc kala mama banda kosala mpe ozwi sentiment banda kosala. Eh. Dimanche otekaka ndenge nini? Lundi sikoyo nasala mwa moke, natekaka bien kaka vendredi, samedi, dimanche. Otekaka kaka bien vendredi, samedi, dimanche? Eh. Alors qu'est-ce qui fait à ce que vente ezalaka kaka bien vendredi, samedi mpe dimanche? Vendredi na samedi, dimanche babetaka miziki, bato mpe bayaka ebele. Babetaka miziki esika tovandi awa? Eh. Miziki banani? Ya bamongo. Babetaka miziki bamongo awa? Eh. Donc yango moto esalaka bato bayaka mwa ebele, yango mpe esalaka vente ezala malamu. Eh. Oui, so mpena Marie oteki bien, otekaka combien? Natekaka na 80. Na 80 000. Oyo mo moto obombaka mbongo to mama moto abombelaka mbongo? Mama moto abombaka. Mama moto abombaka. Eh. Ndenge natuna motuna moko, mama babota bino boza combien? Oza kaka yo moko to bandeko no mosusu bazali? Nana baleki na mibale. Yo mwana liboso? Eh. Ok. Naosaka tina teki epi mpe nazala makambo na nga classe na bamesana, mais naotika mpe mosala na nga te na bamesalaka. Donc tu pourras facilement combiner commerce ozosala ya maboke et puis na baétude na yo. Marie, na minute oyo bazotala biso baza ebele, bazotala biso na Afrique, bazotala biso na Europe, bazotala biso na Amérique, bazotala biso na Asie. Il y a aussi des gens de bonne volonté. Namoni mesa na yo, c'est quand même à féliciter. Eza na bato mpe ya babonne foi oyo mpe bamoni Marie, vu âge oza nango et vu motivation oza nango, bakoki mpe kobenga yo, bakoki mpe kosunga yo, koapporter soutien na makambo mpe oyo ozo kosala. Message nini okoki kopesa na bandeko oyo bazotala yo, et puis posa na oyo eza nini par rapport ya makambo oyo mpe ozosala, oyo ozosenga aide pour que orenforcer fond na yo, pour que permettre yo okende de l'avant? Alors faut être serein et puis faut être sûr na makambo ozoloba. Tala bato yango bien, yebisa bango oyo eza posa na yo. Lobi to après lobi or ozala na bonne volonté mpo ozala makoki asunga yo, mosala na yo ekende liboso, koyoka soni te. Naza na posa to moto aza na posa kosunga, asunga mpe abakisali nga mwa mbongo, mwa bakisa biloko na ngai ekoma ebele, ekende liboso. Ekende liboso. Ok. Mbote balandi ya Emergence One Télévision, baabonné tout ya Emergence. Donc merci vraiment parce que vous avez toujours branché et puis vous avez scotché kolanda émission na bino bolingaka mingi Kilelo. Kini ya lelo eza émission oyo conception moko tosalaki rien que mpona komemela bino basango ya vie actuelle ya République démocratique du Congo et surtout na Kinshasa précisément. Comment est-ce que vie sociale est commise et puis comment est-ce que jeunesse va vivre actuellement. Nous savons très bien que notre pays traverse des moments très difficiles et tu as vu qu'il y a un moment où à Kinshasa, tout le monde se donne à fond pour que à gagner un fisc, un petit rien pour qu'à soutenir bana na ye, à soutenir l'activité na ye, à soutenir makambo azosala, azwa quelque chose à manger. Et lelo difficulté komi makasi na République démocratique du Congo, difficulté komi makasi na Kinshasa. Émission tobengango Kini ya lelo parce que toza non plus na Kinshasa, toza basé plus na ville ya Kinshasa, yango tobenga yango Kini ya lelo, c'est-à-dire réalité kinoise. Donc tout ce qui se passe na Kinshasa, donc bandeko nde bazosala bacommerce, bandeko nde bazodébrouiller, mokolo to mwana moke, vous allez commencer à avoir des précisions et puis évolution makambo awa na Kini ya lelo. Jusque là tosali kaka deux numéros ya pamba oyo, lelo eza troisième numéro na biso. Premier numéro tosalaki ekonetaki succès moko énorme. Et deuxième numéro aussi, donc j'ai reçu des appels. Bato babengaki babi que non, monsieur Sapis, conception ya Kin ya lelo vraiment toza pour yango, esali biso bien. Tout le monde a comment est-ce que Kinshasa est commis, comment est-ce que jeunesse ya Kinshasa bazo vivre, comment est-ce que bakinois na bakinoise baza kovivre. Je suis avec Junior Kapa ya papa na Gigi et merci aussi na assistance ya bandeko tout baza pembeni na biso et topesi encore mbote makasi makasi na Carlos et José ainsi que na Sandra Ntumba Mbabu na niveau ya Angleterre et puis topesi mbote makasi na monsieur Bill Mobuka depuis les États-Unis oyo kobosana jamais jamais Jacques Mayuto ferme de la paix. Jacques Mayuto yo tosalaka ba œuvre ya bien, osalaka ba action ya bien. Kini ya lelo yango oyo il y a plein de kinois bazo débrouiller oyo bazosala misala pour ke ba survivre, mosusu mpe bazalaka na besoin ya soutien pour ke ba renforcer ba fonds na bango. Et nakoki komonopoliser parole te lelo nakiti mpena sur terrain, toza lelo awa na Mombele sur université, toyokutana na ndeko moko ya mwasi azosala maboke ya mpaka. Ce qui nous a plus surpris eza âge na ye, motivation na ye et puis sentiment oyo aza nango na makambo azosala yango. Toyebi ke no te, tosola nanu na ye, toyeba qu'est-ce qui lui a plus motivé et puis asalaka ndenge nini pour que a maintenir équilibre na commerce azosala. Nakosenga déjà na kapa ya afungolaka déjà champ, nasola na invité na ngai ya après-midi ya lelo. Mama na biso, bonjour. Bonjour. Loba mwa makasi parce que oza liboso ya caméra Émergence ya télévision. Na minute oyo Carle Itonga azotala yo, na minute oyo Sandra Ntumba Mbabu azotala yo, na minute oyo Carlos et José azotala yo, na minute oyo Papi Sapo, chef de ville, quand le chef est là, la ville est calme, azotala yo, yekutaka sponsor officiel Émergence ya télévision azotala yo, na minute oyo l'amiral Freddy Bozila ainsi que maman Micheline Mputu na Michigan bazotala yo. Se présenter no kombo na onani mpe ovandi wapi? Kombo na Marie. Matsa mwa mongongo, mama. Kombo na Marie. Marie. Ndeko Marie, ovandi wapi? Na avenue Mombele numéro 145. Ndeko Marie, ofandi na avenue Mombele numéro 145. Oza na âge nini? Parce que makambo ozosala oyo ezolekelaka makasi. Oza na âge nini? Nga na 17 ans. Oza na 17 ans, ozotanga quand même? Eh. Année oyo natangi te. Loba bien, année oyo otangi nde te? Eh. Mais tu as 17 ans, année otangi te, oza na classe nini? Nga na quatrième. Kapa ya bongisa na micro oyo. Oza na quatrième? Ouais, quatrième. Osalaka option nini? Commercial. Osalaka commerce. Ah, yango mpe ose lancer facilement na commerce, hein? Eh. Et ça fait combien de temps depuis banda kosala bamaboke oyo? Une année. Depuis une année? Eh. Mais na mambo ya commerce, soki moto asali une année déjà, okomi na mwa maîtrise. Nani alakisa na makambo oyo? Mama ya biso. Mama na bino? Eh. Ye pa yaka kosala na yo to oyo eza commerce uniquement ya yo moko? Ye pa ya kosala na nga. Ye pa yaka kosala na yo, donc osalaka na mama? Eh. Et depuis banda makambo oyo, depuis vraiment banda makambo oyo, esala ndenge nini mpe arriva ndenge nini, sentiment nini oyo ozwa pour que eloko mosala mpe maboke oyo ebanda no ndenge? Ntango mama biso banda kosala, nga mpe nazwi sentiment, nga mpe na banda kosala. Donc kala mama banda kosala mpe ozwi sentiment banda kosala? Eh. Bon, comprenez que Marie, c'est ça, hein? Eh. Comprenez que Marie a na moi Sony, mais nous allons l'aider à ce que Sony en a vraiment ici là. Oui, Marie. Ndenge oyaka koteka boye, Eh. c'est tous les jours ya semaine to oza na bajour moko yaka réservé kaka mpona vente? Chaque jour. Tekaka chaque jour? Eh. Banda lundi ti dimanche? Eh. Sikoyo nde obandaka lundi ti dimanche wana, niveau ya vente, évolution nango yaka ndenge nini? Lundi otekaka ndenge nini, mardi otekaka ndenge nini, vendredi otekaka ndenge nini, dimanche otekaka ndenge nini? Lundi sikoyo nasala moke, natekaka bien kaka vendredi, samedi, dimanche. Otekaka bien vendredi, samedi, dimanche? Eh. Alors qu'est-ce qui fait à ce que vente ezalaka kaka bien vendredi, samedi mpe dimanche? Vendredi na samedi, dimanche babetaka miziki, bato mpe bayaka ebele. Babeta musique esika tovandi awa? Eh. Musique banani? Ya bamongo. Babeta musique bamongo awa? Eh. Donc yango moto esalaka bato bayaka mwa ebele, yango mpe esalaka vente mpe ezala malamu? Eh. Oui. So mpena Marie oteki bien, otekaka combien? Natekaka ba 80. Na 80 000? 80 000, c'est à peu près 100 dollars, donc 40 dollars. 80 000, c'est à peu près 50 dollars, donc 40 000 francs. Et Marie, tu t'organises comment pour que pour maintenir toujours commerce? Parce que normalement, nous avons une année, sûrement, na commerce tout, il y a des hauts, il y a aussi des bas, ba perte mpe ezalaka, bénéfice mpe ezalaka. Os'organisaka comment? Oépargnaka ndenge nini? Ba stratégie eza nini pour maintenir toujours allure oyo? So nateki, nasala so mwa mbola ekomi ebele, nafungola mpo mwa eloko mosala wana osala. Ok, osala soki mbongo ekomi mwa ebele, obombaka. Oyo mo moto obombaka mbongo to mama moto abombelaka mbongo? Mama moto abombaka. Mama moto abombaka. Ndenge na tuna motuna moko, mama babota bino boza combien? Oza kaka yo moko to bandeko no mosusu bazali? Nana baleki na mibale. Yo mwana liboso? Ok, bon, comprenez vraiment que elle est l'aînée de la famille et surtout mama moto abanda commerce oyo. Et vu que ye mpe aza mwana ya liboso oyo mama alakisi mosala, donc elle s'est adaptée facilement na mosala oyo. Ba difficulté nini okutanaka nango na mosala oyo? So sikoyo biloko ezali, ebomaka mbongo. Soki biloko elali, ebomaka mbongo. E sikoyo so elali nde ebomaka mbongo wana, donc bosalaka sikoyo ndeni? Boliaka yango bino moko na ndako? Bodefisaka? Te, tochangeaka siko kasa. Bochangeaka kasa? Tosombi so ba épices mosusu, totie. Oh, zela no bandela place na bandela no mabe. Oyi bosala nini? Bochangeaka kasa? Tochange kasa, tosombi so ba épices mosusu ya sika. Bosombi épices mosusu ya sika, mais na biloko kaka oyo elalaki? Est ce que ezalaka na goût moko to eperdre goût nango te? Ebimali kitoko makasi koleka ya lelo. Namoni mwa formule yango mwa compliqué. Liboke elali kaka, liboke wana elali, bazwi, batie ba épices ya sika, barelambi yango, baretumbi yango lisusu, donc ekomaka na goût koleka. Bon, Marie, merci vraiment parce que répondre ba question biso. Tokomi okende vraiment na suka. Lelo ndenge ozosala makambo oyo ozosala, okontaka vraiment nini mpe ozo envisage nini na commerce oyo? Ozokonte kaka ocontinue na yo mosala yango, lobilobi mpe mosala yango efungama, to ozokonte mpe un jour okata yango, ozongela ba étude na? Naosaka tina teki epi mpe nazala makambo na nga classe na bano ntango, mais naotika mpe mosala na ngai te na bato osalaka. Donc tu pourras facilement combiner commerce ozosala ya maboke et puis na ba étude na yo. Marie, na minute oyo bazotala biso baza ebele. Bazotala biso na Afrique, bazotala biso na Europe, bazotala biso na Amérique, bazotala biso na Asie. Il y a aussi des gens de bonne volonté. Namoni mesa na yo, c'est quand même à féliciter. Eza na bato mpe ya ba bonne foi oyo mpe bamoni Marie, vu âge oza nango et vu motivation oza nango, bakoki mpe kobenga yo, bakoki mpe kosunga yo, koapporter soutien na makambo mpe oyo ozo kosala. Message nini oyo opesa na bandeko oyo bazotala yo? Et puis posa na oyo eza nini par rapport ya makambo oyo mpe ozosala oyo? Tala bango, oyebisa bango nano. So moto aza na posa kosunga, asignaka, mais so moto apesika mpe mbongo na parce mpe biloko biso, biloko na ye ekomi ebele. Zala, zala à l'aise. Omoni bato bazotala yo baza ebele, baza mpe mitema minene, baza mpe mitema ya kofungwama. Ozosenga aide pour que orenforcer fond na yo, pour que permettre yo okende de l'avant. Alors faut être serein et puis faut être sûr na makambo ozoloba. Tala bato yango bien, yebisa bango oyo eza posa na yo. Lobi to après lobi, or ozala na bonne volonté mpe ozala makoki asunga yo, mosala na yo ekende liboso. Koyoka soni te. Aza na posa, so moto aza na posa kosunga, asunga mpe abakisalinga mwa mbongo, mwa bakisa biloko na ngai ekoma ebele, ekende liboso. Ekende liboso. Ok, merci vraiment. Donc comprenez vraiment, Marie asengi aide, asengi aide na bandeko nyonso to vraiment boza na bonne volonté, bandeko mpena bosoutenaka bato. Moni, avec Marie, c'est une autre chose. Kokabela mutu 50 $ boye mpona kolia eza elongo mosusu, mais Marie, avec un 50 $, akoki kotiaka na mosala oyo ekobotela mpe 100 $. Avec un 100 $, akotiaka mpe na mosala oyo ekobotela mpe 200. Avec 300 $, ça va lui permettre aussi ba bénéfice wana aépargne mpe asubvenir na ba besoin na ye, pourquoi pas na ba étude na ye. Donc lelo Kinshasa eza na ba difficulté ya makasi. Ba raison mwana oyo akateli ba étude ezaka mama mbongo, mama na ye mbongo oyo azosala awa, ça peut aussi arriver que efutele minerval, ça peut aussi arriver que efuta minerval te. Alors tout dépend. Na fond oyo baza nango et puis na baactivité bazosala. Alors bato ya bonne volonté, Sandra Ntumba Mbabu, nayebi ozalaka na motema ya kosunga bato, Marie yeyo, Freddy Bozila, ainsi que mama na biso, la première dame de Michigan, mama Micheline Bozila. Cette jeune fille, elle n'a que 17 ans d'âge, elle se débrouille na mosala oyo bozomona ya azosala. Kini ya lelo eza kokende plus mpa bato baza na activité. Kini ya lelo tozokende mpa bato bazosala mosala, bato mpe boza na bonne foi, bosunga bango. Je fais appel aux personnes de bonne foi, bato kosunga bango oyo, bato kosunga vraiment bango oyo. Et juste un message na bandeko mpe baza na bandako, bazosala eloko te, oyo baza kaka wana kaka eh, te nga kuna wana na kosala te, bazopona bamisala oyo, kopesa bango conseil? Conseil nini okopesa na bandeko baosala eloko te, baza mpe bajeune fille lokola yo, miso mpe baza mikolo koleka yo, ata koya kosala maboke te, mais conseil nini okopesa bango? Misala te, de eza kosala wana mposa kosala soki mwa mbongo obimisa ata mesa na yo, oluki mwa eloko no bandi oteka na place ovandaka na ndako. Bia kosenga eza bien te. So osengi mutu lelo, lobi akotola, ye vinde aponaka ya kosenga ya kosenga. Mais so ozoluka yo moko, obanda so wana mposa eloko osombi, so wana mposa olia eloko na yo, olie na place ya kosenga. Ngai na boya nanga te kosenga, napona nga mosala na ngai, bando osalaka bakoki. Merci vraiment. Donc esali ngai esengo mpe esali ngai mpasi na motema. Esengo pourquoi? Parce que kotala age na ye, surtout aza na esprit ya créativité, surtout aza na esprit ya investissement, esprit ya travail na age na ye. Et mpasi eza nini? Que aza encore trop jeune, akati baétude na ye parce que mbongo eza te, ase lancé na commerce. Mpasi peut-être yango wana, mais Nzambe ayebi ndeni asungaka. Oyo babaka, l'Éternel parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et puis ayebaka kosunga bato mpe asunga bato na balolenge na ye. Donc numéro ya téléphone ezali? Oza na téléphone? Numéro ya téléphone ezali. Ezali. Pesa no numéro ya téléphone na yo na bandeko bazotala biso sikoyo. 090. Loba pena, pesa pena numéro ya téléphone bien. 090 47 17 002. 090 47 17 002. Donc wana eza numéro ya Marie. Donc plus 243, donc botie mpena code, numéro ya Marie yango wana, ya Willi Musheni oyo, ya Willi Musheni oyo nga abengaka nga Abeda Chour, oyo nga soki nani boye, babos wana tu, baeriki Mandala, bato bazosala bamisala bango oyo, bajeune fille, bana mike bazodébrouille awa. Bokoya te, bozwa ata mbongo, bomise ata mpe epa na bango mpe nano ekosala bien. Donc toza na besoin vraiment évolution ezala. Kinshasa eza non seulement ya bato baza nango kaka, mais bato mpe baza na difficulté, fo tosungaka bango. Biso toza wana, tosala jonction entre bato bazodébrouille na bato baza na capacité ya kosunga bato. Donc yango bomoni biso tozosala mosala oyo. Donc kini ya lelo eza nde mpona bongo. Lobi bomona biso tosala misala, tosala bémission na bato ya moto, bomona biso tosala émission na bato bazoteka mapa, bomona biso tosala émission na bato bazoteka badendo, bomona biso tosala émission, tosala émission na bato tout, bato oyo tout bazoluka mbongo na ville ya Kinshasa. Tosala émission na bato bagenre nyonso. Merci à Junior Kapayo, vraiment azalaki na nsima ya caméra, et puis namoni assistance ya Mpaka. Donc toza toujours wana, tozocontinue toujours élément. Et puis lelo tobi tosala micro balade, totambola na ville ya Kinshasa. Nous allons faire aussi un tour, tokutana mpe so na ndeko moko, tosola mpe na ye ndenge abanda bamisala na ye, mpe ndenge nini azo évolue nango. Donc un grand merci vraiment à l'amiral, l'amiral de Michigan, monsieur Freddy Bozila. Donc ntango nabengaka yo, nazalaka vraiment confiant mpe naka na esengo, ainsi qu'à la première dame de Michigan, mama Micheline Mputu. Napesi mbote encore na Kadi Mputu, napesi mbote encore na Hortense Mbombo, napesi mbote na Emmanuel Bolingo, un artiste franco-congolais na niveau ya États-Unis d'Amérique. Napesi encore mbote na Ferme de la Paix, Jacques Maïto wana mpena, mon vieux de cœur. Donc tozalaka toujours masolo, ezalaka toujours kitoko. Napesi encore mbote na Mopash Kemba et surtout ba bon séjour na confrère na ngai, na frère na ngai, na ami na ngai, na moko ya ngai vraiment, Tareke Ngango, qui séjourne actuellement depuis au moment où tozoloba boye na niveau ya Dubaï. Aza nanu wana pour quelques jours, donc profite bien vraiment na baséjour na oyo, eza mpena vraiment bien. Et monsieur Sapis aza toujours wana mpona bino. Napesi mbote encore na équipe to accompagnera ngai. Donc to continue toujours kosala mosala, et puis tolinga toujours mosala, et puis toza toujours na terrain. Donc on continue cet élément à suivre. Bien-aimé, il est temps que ta lumière luise. Nous, nous sommes la lumière du monde. En accord avec Matthieu 5, verset 14. Et toi aussi, tu es la lumière du monde.